Totambela mwa tikwa talaka na otalamuka. Yeah. Tosuka ye wapi? Tosuka ye na ba antiviral, ba antiviro. Mpo na ba traitement ya ba virus bapesaka antiviro soit vaccin, yango wana nde bapesaka antibiotique ezala mingi mpona ba bactérie ya sikoyo, me na baka mosusu bako associe mpe. Sikoyo antiviro eza nini? Antiviro eza molecule moko boye oyo ekendaka na nzoto mpona kocombattre bavirus, donc mpona kolutter contre bavirus. Mais antiviro wana sikoyo so ekomi na kati ya nzoto, donc une fois ekoti na kati ya nzoto, esalaka nini? So antiviro ekoti na kati ya nzoto, eloko ya liboso esali, ebandi koralentir cycle ya virus, parce que virus ndenge aza wana na kati ya nzoto, azwi esika nete azwi bacopine na ye. Biso tokoma tozala nde bacopine ya virus. Tala na virus akomisa biso bacopine na ye kaka na makasi boye, volontairement ye moko ya vraiment komikotisa komi copine oko oboya ata yo boye, ye impose yo, donc akomi copine na yo. E sikoyo ere bavirus wana eza na kati, kisi ekomi sikoyo na kati ya nzoto, akomosala akomo ralentir bavirus, etambola bavirus soki ezalaki rapide, ekomi otambola malembe malembe. Sikoyo ere aoralentir bongo, sikoyo virus akoluka arépliquer, tu vois? Ere virus akoluka arépliquer mpo akende kotouche même machine cellulaire ya métabolisme na biso, mais akokoka te, tu vois? Parce que d'abord un soki bazopesa baantiviro wana, il faut, mais antiviro wana ekende nde mpona kocombattre virus, akende nde mpona koralentir virus, mpo virus asilaka te. Ye copine te, copine akosila te. Va kutu copine ya mokili baosila, mais ye akosila te. Akozala soit retenu, pardon, soit ekoralentir kaka mpo moto avivre longtemps, mpo epusa batemps moto avivre longtemps, tu vois? Donc ere ekozwa sikoyo nini? Ere antiviral wana ekɔta na nzoto, il faut ko make sure ke ekende kaka mpona bavirus, parce que soki ekoki kobebisa batisi ba machine cellulaire ya métabolisme ya nzoto na biso, esileli wana eloko mama malongi eza te, parce que nzoto etravaillaka chaque jour. Baorgane mosusu etravaillaka volontairement, mosusu etravaillaka involontairement na kati ya nzoto. Nde toza boye, nzoto na kati kuna ezotravaille, non? Yango tozobenga machine cellulaire ya nzoto na biso, métabolisme, tu vois? Donc bakosala nini? Bakosala cytotoxique. Donc boyendo tala cytotoxique so elakisi nini. Donc eza eloko na expliquer bino wana, cytotoxique mpo etouche machine te, eya eralentir juste bavirus. Siko bavirus ere akoboya koralentir wana, akoluka arépliquer. Ere akoluka arépliquer wana, akosala nini? Yoka ndenge aza mala, aza mabe ya virus. Aluka asala nini? Akoluka asala duplicateur ya bavirus mosusu. Donc abimisi lisusu bavirus mosusu ya sika, boti lisusu bavirus ebele, tu vois? Mpo kaka abebisa nzoto mobimba, atravaille lokola métabolisme ya nzoto, abebisa nzoto mobimba. Omona siko baantiviro mosusu ekendaka eresisaka, mais mosusu eresisaka te. Bavirus mosusu ezala résistant, donc eboyaka, eresisaka te. Sikoyo antiviro wana ezokende su kobloquer, parce que eza na trois fonctions na kati ya nzoto. Ere ezojoue ralentissement ya bavirus, ezokende lisusu kotravaille mpona machine cellulaire ya métabolisme, tu vois? Ezokende lisusu mpona kobloquer batissu oyo eza infecté te, mpo virus akoka kokota te. Sikoyo virus ere baosala ebongo na baantiviro, aosala nini? Akose multiplier, asali baduplicateur, akomi ebele. Après akei na ba organe, bacellule oyo déjà eza infecté, akei lisusu kuna. Donc akei lisusu, amoni lisusu bacellule mosusu, abi oyo bacellule ndeni boya bien, aye lisusu kuna mpo akende kobebisa. Ere akóma na bacellule wana eza déjà infecté, mpo batouche baoyo eza sikoyo infecté te. Sikoyo chance baoyo eza infecté te ezala bloqué par baantiviro mpo bavirus akota te, tu vois? Donc SNTP ça. Après sikoyo tokomi na diagnostic. Diagnostic, médecin kosala eloko ya liboso, médecin kosala soki maladi ake, médecin kotala basymptôme nde nayebisa bino, basigne, basymptôme ya bavirus nayebisa bino, badiarrhée, bafièvre forte, bamtu, tout consort. Médecin sikoyo asala nini? Akopesa ba kisi mpona basymptome wana, akolimwisa basymptome wana. Donc yo na ndako, so ozoyoka bien te, omoni basigne ya bien te, komela bakisi bimelela te mposala traitement sédatif, parce que so osali traitement sédatif na ndako, ere okende pa médecin, ayeba komona basigne te, parce que oluka obungisa basigne. Faut okoma epa médecin, ye atala basigne wana mpo ayeba koclassifier soki eza sorte ya virus nini, soki eza VIH, soki eza zona, soki eza nini, tu vois. Sikoyo médecin, lokola liboso akopesa bakisi mpona baanti bakisi mpona basymptome wana obimisi, après okobanda baantiviraux. Pourquoi okobanda baantiviraux? Tu vois, baantiviraux ebandaka directement ere basymptome ya bavirus emonani, nde moto abandaka mbala moko baantiviraux par wana. Soki médecin baconfirme ke eza maladie virale, donc médecin nalobaki apesa bakisi mpona basymptome. Donc et après médecin akosala nini? Akosala prélèvement sanguin mpo atala baanticorps, ayeba sikoyo virus place virus atouche, ayeba organe oyo eza affecté na virus, tu vois. Ekoyebana mpe par basigne nango ndenge organe akopesa. Donc médecin asali prélèvement mpo atala baanticorps oyo eza na nzoto na yo, atala to nango, tu vois, mpo ayeba sikoyo soki eza di ya virus nini, ya maladie virale nini, soki eza rhume, soki eza grippe, pardon, soki eza grippe, tu vois. Ya sikoyo akopesa bakisi mpona kolongola basymptome wana. Soki diarrhée, apesi yo kisi ya diarrhée, apesi yo kisi ya entérite. Entérite eza infection ya intestin grêle. Apesi yo bakisi ya kolongola nausée, bacourbature, baantipyrétique mpona fièvre, bamaux de tête, tu vois. Apesi yo ba akopesa yo baantibiotique soki azosoupçonne ma infection moko bactérienne soki eza na kati, parce que antibiotique eagisaka epa bavirus te, antibiotique eagisaka kaka epa babactérie, tu vois. Donc peut-être maladie bactérienne moko mpe kozala wana au cas où, tu vois, akopesa baantibiotique. Donc sntp ça, je vous aime tellement beaucoup. Je montre à mes membres of Facebook, mes membres, donc mes membres nanga, bozala bino très bien, parce que bokoyeba médecine nzoto malembe malembe, hein? Ya talaka na osala yango for free, for free, because médecine, malgré eza mpona mbongo, mais il faut tosungana mpo bana Nzambe, faut basunganaka for free. Donc for free naotalisa baoyo bayebi te, mpo bato mosusu ayokaka kaka virus ya sida, akoti virus, virus boye, ayebi na ye te virus eza nini, eza ndenge nini, bactérie eza nini, eza ndenge nini. Ayokaka ne kaka VIH, ayokaka ne kaka boye. Donc wana ezalaki sur bavirus. Nalobeli lelo cancer na virus oyo etikali nsima. Je vous aime trop, bisous, bisous, bisous. Bo encourageaka quoi. Merci beaucoup, bisous.